Chefi Andi Ladio Muzulu. Nzambe koto tanga mbeko. Mbeko ya lelo toko tanga yango na Deuteronome. Mukanda ya mitano ya Moïse. Deuteronome 5 de 1 à 21. Ce qui te suit, te bando tanga na kombo ya tata moi na pemuli mosan. Moïse convoqua tout Israël et leur dit: écoute Israël, les lois et les ordonnances que je vous fais entendre aujourd'hui, prenez-les et mettez-les soigneusement en pratique. L'Éternel, notre Dieu, a traité avec nous une alliance à Horeb. Ce n'est point avec nos pères que l'Éternel a traité cette alliance. C'est avec nous qui sommes ici aujourd'hui, tous vivants. L'Éternel vous parla face à face sur la montagne, du milieu du feu. Je m'éteins alors entre l'Éternel et vous, annoncer la parole de l'Éternel. Car vous avez peur du feu et vous ne montez point sur la montagne. Il dit: je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays de l'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras point d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée et représentation quelconque des choses qui sont en haut, dans les cieux qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prostreras point devant elle et tu ne le serviras point. Car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la troisième et à la quatrième génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'à 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Observe le jour du repos pour le sanctifier, comme l'Éternel ton Dieu tu l'as ordonné. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu n'y feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bœuf, ni ton âne, ni aucune de tes bêtes, ni l'étranger qui est dans tes portes. Afin que ton serviteur et ta servante se reposent comme toi. Tu te souviendras que tu as été esclave au pays d'Égypte et que l'Éternel ton Dieu t'en a fait sortir en main forte et à bras étendus. C'est pourquoi l'Éternel ton Dieu t'a donné d'observer le jour du repos. Honore ton père et ta mère, comme l'Éternel ton Dieu te l'a ordonné, afin que tes jours se prolongent et que tu sois erré dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne.
Tu ne tueras point. Tu ne commettras point d'adultère. Tu ne déroberas point. Tu ne porteras point de faux témoignage contre ton prochain. Tu ne convoiteras point la femme de ton prochain. Tu ne désireras point la maison de ton prochain, ni son champ, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bé, ni son âne, ni aucune chose qui appartient à ton prochain. Nakombo ya tata moi na premier moussant. Amen. Tozongeli dengue touti koyemela na. La première et comme la deuxième tour. Mon bateli ya bomo ina mozali wa mozali wa. Yone mobundi ya bitumba ya mori. Munatida Golgota, Yana.
tata mwana tata molimo sante. Tokomina eleko oyo tokoyoka maitu yeli. Kasi tokosenga nanu na bana na biso bakende na école de dimanche kodim. Tu vous rappelez na batata ba maman ou ba yina retard, mikanda mi bale itanga makili boso. Tu tanga ki na psaume 100, ko banana 1, tina 5. Psaume 100, de 1 à 5. Mukanda mi peko, tu ziyan la Deutéronome, chapitre 5, de 1 à 21. Deutéronome, Zali, matei na ngona ba conséquences na yango. Tusuki siboyi na kombwa tata mwa plumu santo. Amen. Na sengi bino tobondela. Muna zola kwa se, mwana e tata mwa ndavela. Tata simuni kimba ngani nzambi eto di antete lolo kwa masumu, matankantangu, tubantu, mutiantangu papa. Beto, Petu kuzolanga, bonso ngeo kutuzolilanga. Kansi kala muni tuwe impasi. Muna sambu, kia notre père, mfumu yetu Yesu Kristu, wavavavutu lombanga kwa ngeye. Kututuwa la ningi mpuku muniko, papa. Kadi, pasi zina munza. Bubu ntangwa malongi ifueni, mono venu zitu, kifuana. Papa kuntaribi, mumambiko. Kaka untsukula yuvila kana mdizame. Wamvana maku, tuwa kabula yizimpangi. Tala ngudizinganga binavu, papa. Mono kivova, umvana kaka mambu maku, tuwa visamu pasima tusadisa kumtuwala. Kadi studia nene dina itu betu tunavu. Kala yame mungatikilu. Muna mtsukuru, muna zula kwa ngeise, mwana ingenzai mwana vele. Amen. Na kombo ya tata mwana pe mulimo santu, tobandela kikotanga na mkanda wa nzembo, nzembo ya bayuda, ndingi tokoloba kapson. Tuziango na chapitre 100. Moi historique, y a psaume. Psaume, Ezali Banzembo, oye yemba makina bana Israël, depuis Babimaka na mboka Egypte, après 430 ans, y a boumbo na mboka ya Egypte. Ba yemba ki yangouti, Natango ya prophète Malachi. Utubenga na lingala Malaki.
Bango bayemba kiango na mu, na lang ya hebreu. Alibanze mbonyon swana, ndi tukotanga ka, izalisa 50. Le 50, bapesa kango na mutu ya David, ndenge na lingomba na bisuto yebi, mabomba mi, ba elobama, basi nde, mutu bayemba kiango. Alors ke, natangu wana basi, bazalaki considerete. Tatana ba mama, place wana peli kamwa munene zana. Ba mama, ozala considerete pona nini. Place wana peli kamwa munene zana, me yangote tukolo belalelo. Na 150, mkondi David ayemba ki 73. 12 asafi mutayemba ki yango, 11 kore, Salomo pe ayembaki, Etan na Moïse pe bayembaki. Batata na ba mama, wana ezalaki tangu ya bana Israel, ndenge moko mokonzi ya bula kolobaka yango, soki koloba ya kala, olobi pe ya sika. Toyebi, na mokili nzamba lobi, mbala mibale, na tangu ya bana Israel, na tango yobisu tozolo baleloyo. Oya kala ndi ezalaki ya liboso, ya mibale yango tango yobisu tozali. Ya sikande yango tonitolo belalelo. Lelo eza dimanche. Mukolo na nzambe. Tata nzambe ya sali 7 jours. Na mukolo ya leloni tuzabu ya ngonde apema, avandi na ngwende na ye, po atala biso, ayoka biso. Siko na mukanda oyo tutangi ya psalm, kuna ezali mukanda ya joa baluwe, balubito luwe eternel. Biso nyo soto ye, ba oto ya ki avan ya ngomba opisa biso konseyi, na batei nyosu bakole kaka, toi ya kanangonga, poto ye mbaka, pe toi yo kaka banzembu. Tangu mususu nga mutei, nazana mwaba fai na koteya, mi banzembo, eza inspire. Banzembo eza inspire, ekoki koteya biso. Biso pe katina lingomba banzembo yemba mito yoki. Kasi awa ne balobi mukili tokumi sanzambe. To yembra ye banzembo ya sika ndi tutiko salela. Kasi pona kokumi sanzambe yango ili foko kanisaka pokumi sae asaleli yonini. Ba tata na ba mama. Likambo ya kokumisela nzambe ezali. Tango tokokota na mibeko, tokomewa kosipike yango. Likambo ya kokumisela nzambe oyo biso toyebi kombo. Pamba te kuna balobi, bo kumisa memi kombo na ye. Ba tata na ba mama. Siko toyebi te bango na tango wana, bayebila ki nzambe na kombo nini. Parce que différence epesami, oyembeli nzambe, tokumisa ye, epi balobi, bokumisa kombo na ye. Biso toyebi kombo ya tata nzambe. Tata si mokimba onkiangani. Kombo na ye. Siko okokumisa ye ndenge nini. Asaleli yo nini? Mama na likamunde yango wana batata na ba mama. Ngata umusu tango na kotambolaka, na komi na isika moko boye nazomona banzetete nazomona ka mapata. Na komi na isika moko boye naomoni mai. Nyonso nzambe asala, mbala moko ngamona mituni. Do nzambo asali mapata oyo. O asali mai oyo nazo mona.
Ils sont puissants. Ils ont une zambe, oyo, ngana kendila kamikolo, nyon sou mkolo na ying. Batatana ba maman, ils ont l'ikam mounene. Bo, t'yo salak expérience wana, o tali même inze, te ti zoko bota. Ndi nzambo yo te ko vandela wa, ye mouta sala yango. Oh, tant qu'on comprend de yango, nde okoyane sengo na kati na ndako na nzambe. Bo salana no bozwi na mukili oyo. Parce que bozwi na mukili oyo batatana ba mama, tuza ko kufa, tuza ko tika yango. Papa simo kimba onkangani, soki azolo bila dikambo wana ngana yoka pasi. Na suka kutu ya lobaka, libulu wango kutuba mizira kayango. Do esika bazo kinekocha yona ngai, libulu bazo mizire yango. Mulaina ngo babakisa msu mwa mke po serike ife kota. Poso bachanka na mulayo ya yo, serike ipe kota ti. Do libulu meme mabele kukiko boya yo, eboyi yo kota ti. So serike basali yango malamu ti. Tous la réflexion na lingomba oyo biso teko kota. Lingomba oyo epesi biso assurance ya vie. Pourquoi il faut tout sambelaka? Biso moto zo tala ma témoignage okomona pasteur munene. Atamboli bamboka nyonso tout asali sali l'église mesuka nango tenin kamba. Atika sou pene lo côté. Mukoyo gazolo ba nazalaki na mbongo ba voiture ba ndaku. Alobine nazabu nazak même tiki na komo luka yango. Tala puissance ya lingomba oyo. Même lingomba oyo apesi biso to zalaka na yesengo pour être même kimbangiste. Faut être fier. Wana na nzembo. To keina mibeko. Tozu mibeko na Deuteronome, za mukanda mitano ya Moïse. N'exode kuna place bandela ki paske oye za rappel. Bana Israël ba pesa ki bango deja mibeko ne bandeli. Nenge to tangi. Koko na biso Moïse, ayebisi bango. Ke, lelo tozaka na rappel ya ko pesa bino pambate. Oba misusu bazalaki na tango wana exode, ba misusu bakufaki kufaki na nzela na tina kozanga butosi. Sikonde awa ya iko rappele bango. Biso pe tango tokomi, tokomi na moma ya rappel, batatana ba mama tolo mwana pongi. Toza na moma ya rappel. Bokotala grâce à l'outil que ça la biso na kati na lingomba, mutu mokote akoki kokanisa lokola papa Simo Kimbango. Mokote. Ovandi no kaka boye okanisa. Ah, bungu ba ou bazali banda wana. Biso na loleno tolata. Mutu kutu asala yata mbeba mokote oyinaye. Ti n'arrive même pas yako s'approcher. Oye bise papa, maman, yaka, tout solo là. Na likambuana. On n'arrive pas. Mais tatan zambe o, tu soko fingi sa. Pona bola mouna biso. Avandi alubi, ah. Bungu baoba, vandi bana wana. Nama sumu na bango. Azo tala peba sacrifice na biso, tu soko sala ya misala. Mais tu soko sala ya misala na ignorance. Na négligence. Donc, tout ça, na tango ya rappel. Azolo bake, to komi na suka. Azolo bali susu teke, oh, to komi li solo ya wenze. Te, alobi shiko, to komi pembeni. Donc, rappel, oh, yo, bana Israël, peba, pesa ki bango yango.
Bangona tangu na bangwana na iswa tu yebi mbeba ye utaki wapi. Koko na biso Abraham akoma ki vrema kamaradi ya Nzambe apesiye musala sala ya sacrifice place balubaka likam kote bandelaka. Kote bandelaka. Asalai kaka ye moko metala mukumba zozo ya mokili mobimba. Batatana ba mama, tozo kusangisa nyonso ne tozala kabuye. Tio se neglija kate. Tio se neglija kate. Tio tala koko Abraham, ye moko kaka, bapesi mokumba ya mokili mobimba. Tumba mbeka. Me, mwa erreur, tukoloba, mwa negligence, a minimize ndeke ya muke, sala kikeba na Israel, bakenaki, buumbu na mboka Egypte. Kuna bakotaka 70 ngonga oyo ekokaki bakatsaki bakokisaki basalaki kuna 400 ans na 30 ans oyo esengaki ba prepare koko Moïse bayeko bima 600 000 batata na ba mama. Li kamboni nezali wana. Mbala na mbala pena koteli maka awa na kozongi sakabino na chapitre Exode 19. Chapitre na verse 6 utangi tina mwase wana. Kuna Nzambe alobini. Alobi bino Moyizi yebisa bango. Bino boza libota o ngana poni. Poboza la ba sacrificateur na ngai. Peboza la libota isantu. Biso pe papa simo kimbangu aponi biso. Biso kutu ezalite kaponi libota moko boya mukeboy. Il sifo kota na lingomba na ye. Undimi kombo na ye. Okuli. Koti na libota na ye. Iponi raste. Me wane za ki libota ya muke. Tangwe kukaki, babimi na Egypt. Plas wana susu na rapela kayango. Bakende ki keke par na desert. Po Nzambe zo prepare bango kaboya komona ti na nini bayako koma ti bayako rappele bango mipeko oyo tozo tanga lelo na Deuteronome. Nzambe amemi bango quelque part. Alobi bon siko Moïse lokola ngala poni bino pesa bango siko mipeko ndenge bako tambolela ndenge ngai Nzambe na lingi. Pamba te kuna place ba utaki na Egypte. Ba tupe bazali. Likambwana ezana tina te rapela kayango. Parce que biso pene toza boye to bota mina kati ya ba fami ba msusu, ba bota mina ba fami no kimbangiste. Boko limbi sa mbala na mbala ezana ngo na nini te ko pesa exemple ngai moko ne na telemi boye. Utali. Ba misusu, ba bote mina kati na lingomba. Me, ta msu mibeko makambu yangu toko mwona kamuwa ba negligence uzo tala. Ah, eske vema tata oyu, VHP, eske azo komprani makambu ya kote na lingomba oyu. Utali penza, eske penza, mama oyu, VH. Est-ce que vraiment vous comprenez ma cambouya quotidien na lingomba o? Ma cambo ba ko pekisa biso. O komona kutu nde titoya ka poto tumbo la Nzambe yo ko sala biso ni. Tuzika par exemple lobi tuzaki na mariage. Est-ce que na lingomba o ba pekisa biso ke mutu alataka kitoko te?
Papa Simon Yemoko alataka bien. Mais comment to komaka agiter ce qui te lati? Agiter. Tu sais quoi comme maîtriser et l'embatté. Tu sais quoi comme maîtriser Yangouti. Agiter. Batata na ba mama. Tozo bosa na kenina uti uti kolobake. Mukumba ubizu tuzana mwana lingomba. Tolobi bien. Bizu tuzali bota o nzambe aponi. Do tuzasa sundenge mokote. Naba oyo bizu foto te ya libanda. Ajite. Bizu lukato vanda kwa zako observe, zako mituna. Siko awa ngana, zave mana minya bandi. Ndeto za pebo mituni zozonga, siku yu linga kito za ilandengeni. Te, teotala bangomo basala bilamba huo. Teotala bangomo tiba, poto sala bilamba te, kito vandia. Atatisi ya pamba na mtu sala ya mute. Metotala bangomo kwa mtu basala kaelamba ya ngondenge basala pozi. Kenya na fete ya bandeko na biso mindele. Pose, pose. Mibalati bien. Mibeko. Mibeko esuki kaka na oto tangi na le 10 commandements. Bango bazalaki na 613 mibeko. Mengai pita una talaka na kata lingomba na biso zui oyo zui le 12 preceptes ya lingomba. Paske nyon swana tu. Yaka ngulu te nyon swana tu. Biso peto kuma musika na mibeku. Nyon swezo bima na munoko ya papa. Tango na tango eza mobeku. Dit tout ce coloba, bana Israël, baïbse ki bango mi beko yo bino bozui, bobo mba yango, boba na koye psa yango, bana na bino, et si de suite. Parce que baïba kite, bakbanda ko koufa penanze la ndenge pe biso toza boye, toza ko koufa, ba misusu ne toza boye, toza tana ba 10 ans susu te, ba misusu te toza suna ba 20 ans te, ba misusu tana ba 30 ans te, ainsi de suite. Mutu mususu akoiko bongwa na ndenge yoza kotambolila. Alandaka kaka, ah, papa wana, mama wana. Kaka nengo zali uzo kuteya. Po nani? Bana Israel, nakati na mibeko tiba pesuki bango. Promesi zalaki. Batatala ba mama. Promesse ezalaki bozo kende na mboka ya elaka. Bozo kende keke pa. Bisope. Siko bango, difference ezana biso ezali ke bango bazo kende keke pa. Me biso foto bongo la mokili oyo. Biso netu zana poto awa. Il faut te bongola batu. Toko bongola bangote soki ba commande ngini te bizaleli. Comportement. Même tambolini na biso. Po etamu sira lingomba na bosa ina ngona ina moto. Kuna eza bien détail façon na biso même ya kolobela. Yuta na bamboka na biso na zwika ka par exemple na RDC. To yebi bande kona biso bazo sala mubulu bakombo na bango to kotanga katanga kawati. Soko yo ki fasoni azo kolobela. Donc uzomona ke musala pe eza susu munene ya kosala. Parce que il faut tous attendre que to kosala na babiro. Siko yo mto kosala na biro fo za ndini.
Donc, façon n'engo zaleli n'engi kaka aspect na we zali, oza komi pekisa déjà. Keba zo keke par logo za la cadre, za la ministre, oza la président. Donc, oza déjà komi pekisa. Même pour oza la koi koza la ngangan zambé. Oza déjà komi pekisa ke ngay na kotika la koza la ngangan zambé te. Nzoka ba tata na ba mama. Nali ngomba ona ebite tito vandi wa suki musala ni tukotili. Kikoteya. Papa selo na biso mingu alo baka yango. Bakoti ndo na shin. Ngalo kwa na flitisti bako hebi sote beta flit. Popa ngomu kwa beta kaya ngomu. Me bako tuno, yebi sa biso makambu ya kimbangu. Bako tuna yo, eza nengeni. Mituna ezalaka mingi. Ba mituna msuko ezakaya mikuse. Buli yaka ngulu teponani. Mituna msuko yaka bo. Buli yaka ngulu tesiko ponani. Hali. Yope. Ngai pere na komprena kate. Do reponse nde okopesa ya mwano sukeli wana. Te batata na ba mama. To yeli musala munene to zana ngona lingomba oyu. E pekisa mite ke to zala kitoko na lingomba oyu. Pekisa mite. Esi ba yemisi biso ki batwe bilo ngimi wambe mutifoka kabaya otamu sa lingomba oyu. Paske biso komi, ah no, tel mana za kitoko. No, ifoke na lata ndenge nyoso na lingi. Ndenge moko biso nyoso nolo ba mama. Epe kisa mite, mama po zano kitoko. Eske lamba ya kitoke kobo kisa yo mame zate. Mbala ebe te loba mundele tukutika la kukotza e prizonte. Aza mayele. Asala biloko mi bale, mi satu mine. Po na yo moko. Okolata bakata kata okukuta yango. Obiso obi mauntalibo, mayo mtoko yeba. Je continue à la recoute de ces prisonniers. Mais biso tous à awa, baso kotang sa biso, tala mukili boko tamus. Mibeko est vraiment très important to kotaka na mozindo parce que biso moto sana kata lingomba to umeli men eza passe eza vraiment passe batata na bama kotala nzambe ninga zoko se plaindre kuna na verse moko to tangi balobi Kotatola matatoli na lokuta na tina na mujani na yote. Nzambe na biso papa simu kimba onkiangani, autego tuna mutu na lobi nandoki, na mutu na lokuta na nabo maramini. Me biso nyozo tuti tozaki wana tia reponda kina nute, mitu na biso tjaika andoki. Biso nyozo tuna ba otofanda ki tozo yoka. Po examen munene nisu tozana ngoya ngwana batatana ba mama. Nzamba lobaka mikolo nyonso en direct toza na problème moko sérieux omona mutu msuti ala muke alali ayoke ta mungongwa papati nzoka lobaki twa na problème moko sérieux biso bakimbangiste papa lobite ndokite Je suis un peu plus de temps.
Ni tete ke yemo kwa kitana sete lingomba onde si, se panzana. Soki yemo kata makolo na mukilio yote. Lingomba onde se panzana. Parce que lo kuta o tozana yango. Nga ya loko kamusa ngani na zabuye, atako diatro na zali. Me eba ni nenge nini? Nami marapori ya mutu moko na nkamba. Eba ni nenge nini? Paske nkambe za some. Ngani na zabu na suke di kaka awa. Meme grupe unga na zako evolui ni yangu wana. Jamais ngana kozwa likambu na grupe wana na hiko pesa mwe papa pase. Jamais. Mukonzi na biso zawa. Jamais que na zidi kambu ya grupe déjà mobe kwana to sakana ngona kufiki okoya ko mona papa passé di kambu itali kaka yo yo moko mo itali groupe osana droite mais o mutu penza o futi tiki o se déplacer na sommet na sommet oki ko funda mutu oki ko lobali kambu ya mutu. Nous avons un centre d'accueil, nous avons un centre d'accueil, nous avons une image. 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 Nous avons une. Ni tete ye moko nzambe avanda na mukilio te pona lingomba o ndetwa na pasi matatu lina lokuta lelo lokwa to la mukito yeko yoka matei ezana ngo possible ya kotika parce que o ba kufina tangu o ekomi problème. Mais biso lokola tozoka mato na matoi na biso to yoki. Totik. Ndenge to wuti kolobela temi na biso ezaliye moko tata Nzambe tata Simo Kimbangu wuti kolobela yango kozala sima naye. Do soyons nous tous derrière papa Simo Kimbangu Kiangani. Biso nyonso toza la sima ya tata Simo Kimbangu Kiangani. Pamba te o ya koloba. Yango to kosale la. Kaka o ya zoloba yango to kosale la. Tokuki koyoka kalisusu pembeni pembeni te. Yango to tikutanga. Mikanda o tutangi na Genèse. Botala likambu oya munene oye zana mukanda oya Genèse likambu nga isalanga pasi tango na tanga phrase wana ezalike koko Adam tango bakeliye akuti nyonso sikona tango na bangwana doki nyonso ezalaki azanga kiyelo kote. Zwangu na tangu na biso oyo oyo boyeke bapesi yo nyonso ndenge na koyebisa kabande kuna masolo. Imagine mutu oyo ye na poto mkanda izali soka zo mubali mwasi azali azape na bana na ye ndaku nepe izali musala pe izali siko tangu toko benge aya kubonde la libondi lya batu misatu yepo asengani. Donc, ils ont ma cambo msus o yako sengela. Ako sengela ba o bazangi. Yango place na otikoloba. To se neglija kate ba tata na ba mama. Mutu o yoza ko minimize, o yebi rolo ya zana yangoti.
Mingi toza awa, toza na pasi na makambu oyo, mtu msusa zoluka. Me mtu akoyoke la tamu msusu, oya yako gondi la makambu misatu wapu. Ningai, sedesi na silisa ye deja, na muna ye deja papie, na muna ketina te. Nzamba zoka libonde li na yepe, nzazo yoka. Azo yebisa papa mama, soko yeba kitata wana tu mama wana, ndinga silisa yo. Siwa kwa za likabu wango ndengeni, ozo sengilai. Umoni, plasi balobili likambabu lingo. Alo na jenesi tuzulo bila nini, kuyo kila nzami. Koko Adam bapesi ye nyonso, nyonso. Ndiye na pesi example ya biso, nyonso bapesi yo. Me, mtu mwa uti kekepara ye kakapana yebo. Ah, siko bino ndenge nini. Ah, tozana biso bia nyonso tozana yango. Siko nini. Oh no nzami balobi, oh nyonso tuto liana biso to simba kutu. Me oyo wana to simba te. Soki to simbi, to kukufa. Nyoka lobi, ah, te, akosaki. Akosi bino. Akosi. Siku likambo esala nga pasi. Alobi te. Sobo le yango, asali ni wanapwana, wanaboko kukanae. Adamu pena Eve mtabandaki. Do balembu mapoka kabaku kanana nzambi. Batatana ba mama. Ole kutu ubazongi paya nzambi. Bayo kasu explication ngo bien a explique bamba tuna. Siko yo yebisi biso to lia ya ngote. Mekana nupiko explique biso lisusu to comprendre. C'est pareil na Lucifer. Bayo yebise ke non dingo zana kutu di. Yesu azali mwana za etikala ika azonga kakipaya nzambe lisusu koloba si eza ndenge nini libosuto yeba kibangoteme eza ndenge bae explike ye eza ika likambo yako zonga bae explike me ye erera salaki atiki nzambe habandiko za batemwe batemwe kuna bakumi mibale. Misatu kutu, nanetu. Mususu alobi, at. Ndima kaka. Mususu alobi, ate kondimate. Mususu wana alobi, ah, bon. Nga kutu makamba wana wakomprenda ngote. Butali, meni tina responsabilite uba pisi pisi mwenye ngomba oyu kuzana. Sagesse. Koeba kako rezute problem d'abord. Soko komo luka kaka batu pembeni, oza susu responsabilite. Soki kako komiko luka luka likambo ifo rezuto komiko luka luka batu benga, atala kutu kingandi, atala kingandi, atala. Likambo yoko bengila, oeza likaka, likambo ya lisanga, to partaje, to kuko salandeni. Mwe tali, likamunayo bundana. Koko Adam na Eve, bayokeli Satana. Poka kabako mandenge moko na nzambe. Tala pasi, batatala ba mama. Likambo wana ye shoka tata nzambe ya. Ah! Dona nyonso nga na pesi bango bazui. Bango mbolamu na bango ba Monica faiba kukanangai. Ah, boke ndi na bango. Boke ndi nzela moko na bango. Batatala ba mama. Tu rappelles à Kangai na lubaka tuzana 2024 ti. Bolo ba papa Gerardo ma ramuni nyangwazolo. Bana mukili to kota na passe 2024 oyoyo c'est après Nkolo Yesu. Si kota ta l'avant Nkolo Yesu. Papa lobi muto mwindu a nyoko mitwa zakina boloko ya 4400 ans. Patata na ba mama. Yonaza koloba, eske vima to yeba katina obisu to kotini ya lingomba oyu. Bana nkole. Bana nkole.
tamu boko tele makapona batata na ba mama wana toka nisaka malamu. Oyo batamu laki na nkolo Yesu mingi bakimaka. Me ya papa simo kimbangu bandima. Boka nisa natangu wana baza lakini kubandi bandi vio yoto zomoneza. Lakite, meandimia mwona pasi. Meso kibiso, tosambe la haka na libonde lio ya nkolo Yesu kutika biso na komeka mate. Komeka makaka yaka alikamuka nitu za na poto. Kiso kilikamuka foto zonga. Toko uwanga na ngombo nitu za. Tose ngakake, papa, kutika biso na komeka mate na likambu wana. Me bana nkole, papa pasteur, responsable ya paroisse na biso, alo baka yango. Oya bina kiliboso se babomiye, balubi bongo yo. Yo, kubina to kubina te. Te. Bomanga lokola ndingu musaliwa atata na ba mama même na mémoire ya bana nkole toyeba mokumba tuzana yango mingana yo tubinaka musika tekutu kaka na Miziki onenge beta makawa, kalate flite ko beta fanfare, beta kilobi to yokaki. Ndeyi na lobila kambale lekawa na ebite siko fanfare to flite tango beta kabiso to yoke lakango na soni. Oye epeso posa ubina. Na mitunaka. Ah, atatana ba mama. Biso to zaye parnye na makambu oye kitisaka mutu valer. Tuza ipani na makambo ebele. Balobi na biso tomela sigareti te. Tomela kamasa. Tuza ipani. Avante na oso anande komoko. Autaki na operasyon. Tango na bengiye. Pona likaki deja wana kotala isi kuna suivi. Boni okomi ndengeni. Abia papa, siko sava, cicatrice, en tout cas, pota ikangami. Ambangwa, alobi oui. Parce que, ba medese batuna kaye, est-ce que omela ka masanga? Alobi, natikala komela masanga, te na vinanga. Omela ka cigarette, te. Biloko yo sutu makasi, te. Alobi, ah, c'est bien. Donc, déjà, moutou azala biloko wana te na nzoto. Soko zoki, pota isi la kambangu, pota la. Nalu poto kota likolote, mekaka butozana se awa, ezali jana entere. Baye bisi biso ngulu toliate, me umona pe mingi toza waboi, bali yaka ngulu. Yangoto mwana atamba kutu nukuna pula ni yoli angulute. Ozange explication. Me tata na mama, na ba YouTube so tokoti na ba rezo sosyo, utu ni kaka, ukomi kaka ngulu na kati ya internet ko bima. Tango ko bima, oteli ba image, ngasi na tala, mundele mwana etazimi, azako teya, konserna ngulu. Do yazo ko explique ango scientifiquement, na ba maladi na ngulu. Bako 50 na ngonyon sotu. Nga lobido biso na lingomba kututute ya kayangote. Doki tuza ipani na makambu ebele. Men mabina oyo. Na mituna katango ya kala. Tango ba pesa kimobe kutubina te. Butala eru wana mabine za laki ndengini. Parapori ya lelo. Oyo ndi moke kukubi otoki, otoki. To
Toza ko eparpiye kak na mibeko poto comprendre ti na nini lingomba o musala na ngwezani. Ndeko moko kutu na kosekisa tuko sekate yaloba ah do mukolo yango akufi. Siko tan bazo lak sa film. Wana yeve mazo precise ba telemina papa. Si vous papa a vu ce film, vous avez vu ce film. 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 Vous Nakolobate soki zala kini. Alubi me. Wana ngamu tunabako sala vima bongo. Alubi yo. Doki toza epanye na makambu ebele. Biso to yoke la tata molimo santu. O yazo ebisa biso. Toza la lokola evite. Na adam. Nzamba lobi na bango koliate so bole boko kufa me o mususu aye ko se bango te akosi azo sala ninge wana wana boko kokana na ye nzambo akeli yo siko yo pe obimi abimi ne pe donc po lo bate isaka ka lokola ni to zan to vandia wa bo banganga nzambe baza. Mi mutu na mutu fo o mesire na etape na e mais ningi to za awa eske makamwana to ye bien ozo ya liboso ya nganga nzambo ndire ozo ya komuna sokili eloko nini meme mbongo no o ya ko pesa ozo pesa ngome na respecte ozo pesa ngolo boko se tikali nzote kei makamuni to ye bien na lingomba. Nani akoye ba ko considérer ti ba vandia ngo nani soki ngana yote oso ye muntu aya ko sala musala wapi makambo oto ko tina lingomba nde yango wana tuye kolaka tozo ke na biso na mwalomba toyeba mukumba oyu tuzana ngona kati na lingomba tukosenga na CPK apesa biso nzembo tata mwandado mvovo uvuvi kenza kaka ekogute panai CPK sio Tata Simono,
Papa ouvre kenza kwange weno enza ya kufama. Menga meti tengorwa melungu biado mukuma janti. Mulava ngando metani geno wenya kale. Tatanga katia toko higya ubazo lele twa futiswa. Itatasi mundo. Vova uvu viketa kwa gemena. Ita ya fufa ma. Asizi tulo kele. Itatasi mundo. Vova uvu viketa kwa gemena. Ita ya fufa ma. Merci, Father. Nanzemo oyu. Tata wimu sangu ukitaki na mukili oyo nesipati kwa ya kukisa kipota oyo enyo kwa mitamu mulai wana susuli kambu tolo mwana egoizme tyo yeba kakatu bazo nyo kwa mwana mukili oyo yuko tala kakate ngai nazamu takongo RDC nazaka mutakongo Brazzaville. Mutu ya Angola, usuke lika kwa wana, no. Na iti kuna batubazo nyoku wama. Bateka ma, nganu kutu bateka bisote. Trase bunga. Susi, yonanga oyu, futu yela kanalingomba oyu. Yangoyo, ezaka ya kufunda na kati. Ndentina tutangi mukanda ya Jacques kuna. Kuna baza kotuna, me bako swana na bino oyoyo, bama kelele, bama kambwe bele. Ezo utawa. Le 31 décembre. Nga tele makina. Baka ni kamungu. Le 31 décembre, na Telemaka Awa. Na lobaka likamomoko. Je pense na posanité, na mois de novembre, de Mukolo, Batemisaki, Bambuta na biso na kati na paroisse, na biso ba misusu. Na décembre, na lobaki likambo, ya kimia. Lobaki ke soki likambo eza malamu, Kolobela kayango. Tumona kikimia na kata paroisi paraport. Asikeweza chambre na biso. Ndakweza munene, ba chambre zebele. Paroisi na biso Saint-Ouen, ya paroisi, ya chambre. Paroisi na biso Montreuil, Kina, Belgique, si de suite. Ketina bamboka na biso, ya ba chambre. Biso chambre na biso yango. Chambre na biso ya ngoyo. Chambre na biso ya ngoyo. Dotokoli ngate tomona bampese zelo bampuku. Tokolala ndengeni. Nanu na chambre mususu ezole kandengeni na lobelaki ya mukimia na kati na paroisse na biso esengo me lelo obotala kaika depuis 2023 le 31 décembre la Telemaka Awa na yetele masusu lelo totala kaka.
kakaoele kina kata. Suki zalaki tremblement de terre, pour mon appel ma belle n'inge, oui, gani ma belle. Yango! Yango te zui, mukanda oyo. Kopesa na maeleke batuni mutuna yango kuswana na bino ba makelele oyoyo euti wapi alubi n'est-ce pas eza ba passion oye vandi na nzoto na bino si tuta di yakulobela likambu ya matatu ya lukuta. Ndenge to yena ndako o eza ndako ya tata Simu Kimbangu. Il faut se conformer na bizaleli na ye. Toluka kimia na katina paroisse OP na Lingomba Mobimba. Ni tuti kuloba suki papa na bonzambe na ye zalaki bonzambe te ndi na yibite. Na biso batu normal boy po sali AVC. Naba rapport au binomo pour qu'on résoudre. Faut qu'on toque oui sa papa, toko suka ndengeni. Toluka kimia. Mutu li kimia okoluka ngona na maloba. Maloba deja maloba. Mutu poye ba ke mutu aluka kimia okoyoka ina maloba na ye. Yolo mwana bizaleli ya satano alingi koyokela sato pardon ya Adam na Eve bayokela ki satano biso to yokela nzambe yekuna lobaka bomemela ngai solution bisika pe tozali foto lukaka toujours solution yebiki likambo oyo suki na lobi yango ekosala pasi kolobati lukela ngo maniere na sagesse ya nzambe apesa yo sagesse. Oui, bah, qu'on résout le problème, mon ami, est affecté par la cité. Patata na ba mama, tu osa qu'on rappelle, biso toza lingomba oyo, ezaka kate ki po, ah, l'obiso na koufi, na kokota nkamba yulu selemi, mokumba mususu toza na yongweza mounene na mukili oyo. Tulaniangu na libota bana Israel. Bana Israel, tangu balongwa kipe wana ba, yebisi bangu, kuna plasi bozo kende boko kutape batu. Do tuzo pese tape ya kolobake, biso tuza diferent. Do toko se kompara kate tota laka, ah, bon ba misusu kuna, bazana bangoti. Eh? Ba misusu, batika kana bango mandefu. Bongo biso probleme, te, biso ba pekisi biso. Ah, ba misusu, balata kana bango ba bagye. Biso ba pekisi biso ba tata na ba mama. Lisusu ezali kamu ya mutu mwindu. Lingomba oyo eze kolongola ba defi ebele. Parce que bande kona biso bango baloba ke mutu mwindu asala ke lokote kende odela. Do eza pe defi susi yo nanga foto za kanango ya ngo wana. Ke ah ngana lingomba oyo na kokiko baby sa te ili fo ekendi odela mais yo tango zo ya na songi songi oza kaka na ba group ski koluka doki oza na souci lingomba oyo ti papa mfuma longo papa dangina kuntima mutu na na ili susu mutu mwinda uta wapi sa aussi eza defi. Atali kote to wudi, azoli nga to koma esika moko boy. Meto longa na ba maturité oyo eza kokitisa biso. To wudi ko pesa exemple. Oza kolata mabe, oza kozala mabe, oza kosatande lobi ozala na posi ya malamu ndenge nini. Oko koma ministre ndenge nini si to wudi kolobela yango. Do bas pe wana nyonso to biso toza ba prince. Baza ko préparer biso
tangu mukilio tokotambu sayango biso ni tobani kolo ate place oyo ezala kapo siko muto akoyana lingomba ayiko kuta makambo oyo yakimi ayiko kuta mwepana biso me ezala kitokote donc batata na ba mama mingi ya koloba ezala kapenza na susi kaka oyo tata molimo santu azali na yango tuti koloba toza la biso nyoso sima ya tata Simo Kimbangu kyangana oya zoloba ya mtu kusala makamuni ya zoloba biso tokoyokelango awa place ngana telini do mtu akotelema awa ye wana mtu yokoyokela soki okomi lisusu na matoi oyoka lisi fer mtayeko yebisa yote soko liango okoma lukola ye to baby si tusuki sibongo na kombe ya tata mwana pumu msantu amen. Le thème, le bon Dieu. Tout ça, Mouna Zola Kwase, Mouana Itata Mouana Vela, et c'est ton nom Mazolo, Bika Kumba Kouyazitiswa, Bika Kintin Kyokiza, Bika Luzolo Lwakula Vangama, Vavan Toto Ponsu Yon Mazolo. Diako et Kalumbo Alumbo, tu vas na Kouni. Ou tu l'olo Kama Soumeto, Ponsu Bisou l'olo Kwanga, Mitante Mito. Ou tu l'animo. Komuniko kasi utu ya mlambi. Kadikia kukifumu, yengolo, yengkembo, amvu ya mvu, munazola kwa ngeese, mwana itata mwanda vera. Amen. Nzemba batubansu. Bino libota lianzambe wa bomoy. Bino, de. Bino libota lianzambe wa bomo Ndenge nini boko ki makanda ya ye Bobo sani misala ye alingaka O mabota male abonoko Nzambe uta e bandeli ya kobonoko Yoko libota kati ya mabota maso Soki bota mboni na denge ya ye Mwinda mwa ye moko ngege la bino Bino libota ya nzambe wa bomo Denge nini boko ki makanda ya ye Bobo sani misala e alingaka O mabota mae abonoko Zambe uta e bandeli ya kobonoko Yoko libota kati ya mabota maso Soki bota mboni na denge ya ye Mwinda mwaye moko ngenge labino Bana banga mbobo ngisa Lole ngeloka kita kondimi Tosa mibeko tambola nye longo nabaye Tjeli bino mwinda mwanga Mongengelabino, kimyape, boswa yango, mabota maso, mayemete libo, toyo yanzande wabomo. Mabota maso, mayee.